Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Okende na banda okende kolela mpo bomonaka moto malamu te. A moto malamu te, aza moto mabe. Ndenge bino omonake moto mabe, et puis abiso tolibaka bakupe, tolingake bongo. Poso akomi moto malamu, tolinga esu ndenge wana te. E sila danger, sila makambo, po ntango ozotambola ozobituna na omonele wapi. Star azalaka bongo, okutani na yo panique. Star omoni na 12 heures, omoni na 15 heures, omoni na 14 heures, omoni na matanga awa, omoni na feti awa, omoni na nini awa. Ntina ki star yango eza wana, ntina ki star yango eza wana. Eloko nango toyo osomba billet mpona nakende Bruxelles, nafuta ticket nanga mpa moto oyo namonaka chaque jour, oyo namona ye na bamatanga gauche droite. E boniko boniko, vozwa makambo nyonso ya kikongole te. Maboki eza maboki ya kala te, maboki évolue, ça évolue avec le temps. Basila tozomona bango bongo mpona baza tosala bapays moko francophone, tozoyeba baanglophone baza makambo mosusu. Akoya matanga pambapamba te, akoya te. Osila ayaka matanga te, wi ayaka matanga te. Com muito prazer, sikoyo tosali ndeni mpe akobanda oya kaka te. Aye matanga, bosali sujet o mannequin oyo bayaki kolakisa bakabelo. Aye matanga te, ayaka matanga te. Donc bino bolingi sila banda kotambola sielo bino e boni boyeko. Donc mams aza na bacommunauté monene lokola babakuka bandi théâtre pendant plus de 25 ans, mais abanda kotambola selo bino bayoutubeur nde bozotambolinga banda kotambusa maa mobimba bongo. Bino bo bakilo te, bona bacourage, bona bamama na bacourage. Ayaka matanga te, star ayaka matanga pampamba. Ena moto mosusu banda abotama ti papa ye bakufi amona ye te, banda abotama ti Kofi Olomide akufi amoni ye te. Eti Kofi kuta aza na bomoi, limbisanga vekwana, ti abotami ti Kofi aza bongo amoni ye te. Sila nde bolingi bokomise nani mabele pete, bomonaka gauche droite. Bavedete bayaka kuna, baa na mposa bamona bango, balobela bango. E kingandi ayaki, ayaki ya moto malamu, ayaki. Bellevue aza vedete, naki vedete na ye yo bomone partout na matanga ayaka kolela pampamba. Sila aza vedete te, sila aza star. Naki star na ye aza na droit, aza na droit wana te. Akoki kose permettre te, akoki komipesa luxe te oyotambola na bamatanga nyonso. Anse Muzolo na camarade na ye eh, la duchesse, bahormone ya bana basi eza 80, bana mibali eza 20. Anse kizengi, la duchesse mwasi baboya ye etolomo elemba na yango ayebi te. Na Belgique wana mwasi aboya duchesse mpo etolomo elemba esalaka te. Kanda etolomo na ye ndenge elemba esalaka te mpo balia ye mingi na nsima, ale ekoma na nzoto asila. Soki bavandi bavandi bautilize motu, bautilize motu, bakoki te bango baye bafingi. Bavandi bavandi bautilize motu ye niangala kata ya Anse atiaka sale oyo aza ye moko te asala yango. Anse asalaka sold out, atiaka sale bongo, atia deuxième, deuxième te bwania yo Anse, yo moto lokola obanda yango, yo moto obanda kotia sale na poto. Mpo nini otiaki deuxième date te? Mpo nini otiaki troisième date te? Banda otia sale esali so 4 ans, soki 3 ans, ti eloko bakotia te. Anse otiaka date mbala moko, osala yango, osala deuxième date te mpo esimba te. Bambongo na yo oyo otiaka to mbongo ya producteur orécupéra te. Mpo bandeko na ngai, de vous à moi, soki moto asali eloko, soki esimbi, akosala deuxième, akosala troisième, akosala quatrième date. Ti batiaka badate te bongo esimbaka te. Baniongo bato Anse akota, akoka te kofuta yango, yango atia date mosusu te. C'est simple. Faute asila eza wapi? Faute ya sila eza wapi? Anse otie date, okoti baniongo, spectacle esalami, bato baye te, ya sila nini na kati? La duchesse olali na mibali na Kinshasa, okomi kosala nini? Ezalaki role, okomisi yango makambo ya solo. Bakoma okende na ndenge nsima etolomo elembi, basi bakoma oboya yo mpo etolomo esalaka te. Ya sila problème eza wapi? Problème ya sila eza wapi? Baprésident bobo bapesa ngo bakoma baroi Salomon mpo anini? Roi Salomon aki na 170 000 basi, basi balandaka eti lelo badodo bafélige baza bien, bobo aza bien. Pape ye wana jute kapanga aboyi mwasi na Belgique, basaleli balive, ake na Londres aboyi, ake nini, etolomo esalaka bien. Ana problème ata moke te, aza ta na problème te. Bino bahormone ya basi eleki, bahormone ya basi eleki. Jérémie mwana bato akoma koya poto aller retour bokomi kokende tala kaka Hans mokolo Hans abandi théâtre kala mais tala kaka a échoué na théâtre akoki makambo te akoma ovanda nde asokoli Hans asokoli atie parfum soit disant mwana poto aki ovanda na émission po achrétien Jérémie. Sonia Sonia soit disant mwana poto akala oya mwasi abengisa yo, obimi ingrat, obomela mwa mwasi oto libala ne azalaki mwasi avia na nga Selezino, abengisi yo na poto, obomeli ye libala, oke mpe vi na yo ezosimba kaka te, ozwa mokanda yango okoma otelengana nango lokola moto ya liboma. Ale okóma no mpenza Jérémi Shabani, yo okoma okende kovanda na bémission mpo chrétien Jérémi eh, na suka ayoki mpe soni te, alobi yo na live ya Saisai. Anse alobi bakobenga petit frère tovanda ne Jérémi owapi, nayebisaki soki ameki koya kovanda na yo mpo yo kokotia te poison retardé ya 10 ans mpo modèle fimbo Jérémi azobeta bino ndenge aganya ganya, ndenge aganya ganya yo bapoise Anse libabe oyo wana mosusu etolomo elemba libabe omona la duchesse nazoluka hotel, moto moko po akende Kinshasa, mwana poto akala po akende Kinshasa, azoluka hotel moko po avandaka ofele ofele ofele. Bosalaka makambo ofele, vie ezosimba te. Bwana poto mais tellement boa motema mabe, donc makambo ezolanda bino kaka ya kimotema mabe. Makambo nyonso ekende kaka kilo, makambo nyonso ezokende kaka kilo. Sikoyo mams lokola Nzambe ye moko alobaka aza bakuki, azeli temps Nzambe, temps Nzambe ekoki, makambo epesameli ye, badate, bafilme, banini. Bino nyonso communauté congolaise ya théâtre, bandoki, bozoka kosupporte yango te, bokomisi ye ennemi na bino dans le vide, dans le vide. Ozala na problème d'impuissance sexuelle ndeti nani, duchesse sila mabe, omeka kotia sale na yo herma na misi, aotia basale wana azototola yango ntongo midi pokwa. Anse akokaka te. Anse makambo ya kala oyo ezalaki yo barole ya koloba français mabe, barole wana esimbaka su te. Omonake kale bazwaka yo na coin, ozochange mbongo mpa komiso moto ambino na théâtre. Maintenant kimote ya mabe outilisaka na mwana mwasi wana ozalaka na ye, afinga Kaleb, après okosa ya kosenga pardon, senga Kaleb pardon. Yo moto otindaka, eyebani, eyebani. Ayaka matanga te, asalaka boye te, donc nyonso ya mabe na mokili oyo osila. Et puis eh, nde nakoma omona bino bokoma babimisa Ursile Mosantu, Ursile Mosantu par rapport à quoi? Ndumba ya Ursile, Ursile aza bondowe aya mosusu. Bana bobotami lelo, bakoki kobotami lelo, boyebi Ursile te. Ursile ndumba ya bandumba na théâtre congolais, moto aleki Ursile naki ndumba aza te. Ata badina na wana bafi ya Matadi baka bandumba ya basalaki ndumba nzela nzela ya Kasangulu, akomi na mosapi ya Ursile te. Ya mambaki ndumba ya Ursile, andumba o Mishu ndumba ko Mishu ti sikoyo nana pusani na niveau ya Ursile te. Ursile ndumba, soki azwi mobali ya bato, baningi bazwaka mibali ya bato maboko. Oyebi mponi Ursile succès eza te aujourd'hui? Quelqu'un, c'est son image. Ursile azalaka baninga bazwaka mibali ya bato bazobatama, ye azwaka mibali ya bato abatamaka te. Ye soki azwi mobali na yo, akolakisa mpena mokili bombake mobali na yo akomi ya ye, bokomi bambanda. Ursile ndenge aza wana, akotia na otembe théâtre nyonso mobali komba mobali no nayebi te soki eleka komba nani. Basi oyo nyonso ya poto, Ursile ashoka shoka bango, baswana na Ursile, babunda na Ursile. Série moko kutu bazalaka basi ya poto bakandelaka basuka ye poto bakobeta ye mpo likolo kolala na mibali na bango. Producteur nini Ursile alali na ye te wana mpe faute asila kaka epa mama Olive akendaki te mpona faute asila bongo. Ntango ya kolala na baproducteur ntongo midi pokwa, badiego musique nyonso ezalaki na faute asila. Sila kaka moto aza kotinda bana olala na baproducteur. Ntango azali makango ya Alpha Bokole, Sila mpe kaka moto atindaki yaka efongola makolo. Ntango azobima mobali bato Jojo Ngonda, mobali ya motema nanu bangabanga, ezali mpe kaka faute kaka ya Sila. Akomi Jojo Ngonda, Jojo Ngonda, Jojo Ngonda, Jojo Ngonda, Jojo Ngonda, Jojo Ngonda, motema Palmi Junior, motema papa Palmi, motema Palmi wana mpe kaka Sila moto aza kotinda ye osa kindumba na ye. Kindumba asala kala kala yango yo koretrape yo lelo. Ursile omoni soki okozwa kotambola na moninga yo, soki okóma lokwa mokala ya Sila, soki oyoka place baofinga Sila, yo oke okaba mbongo. Sila te moto atinda otambusa vino mabe. Kindumba bato ebele balingako te mpo kindumba oza moto ya confiance te. Oyebi moto mosu akozala Toza na ba vie na biso mabe mais okopesa ata 50% confiance. Ursule Bellevue kutu bien. Okokopesa ata na ba confiance te po akoya akobebisa na ndenge mwa mokie te ye akoya nango mpenza ta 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 ta. Pa maman Olive babenga yo te bayebi que tu es une fille légère kaleso pete okoya kobebisa yango deja kuna balinga bandumba te. Bazwa ba ya Gabi, bazwa ba nani, bazwa bato oyo eh, baza na mwa ba vie na bango mosusu ya mabe mais baza na mwa ba retenue. Ursule aka na retenue te. Bellevue eke kuna kuta asali kindumba na ye azwi Dani, Dani abali ye deuxième bureau libala ezanga photo. Oh Bellevue, bo, naoya Bellevue naoya. Mais soki ezalaki Ursule libala wana alingaki abimisa bafoto ata babalaki ye 7e bureau bomoni Ursule ata babalaki ye 12e bureau pa Dani bafoto elingi ezala na, na réseaux sociaux. Ursule ndenge aza wana soki babalaki ata 15e bureau alingaki atia bafoto na réseaux sociaux mpe moto nyonso ayebake Dani wana abali ye 15e bureau ye abatamaka te abatamaka te. Ale bakoma sikoyo na mboka oyo bakomisa Ursule mosantu sila nde bakoma kobimisa ye motu mabe mpo Ursule motu motu malamu. Mama Olive aboyaka na ye mpo yo olinga kokendele nde Kabila olinga kokende mpo bamarabo ya barumbu basokoli yo basokoli yo yo Ursule camarade na ngai Patricia mama na bango bautaka Gabon mama na bango azalaka kobeta zeke na dembo numero 22 na Kasavubu bana kan Christ wana betela bino Ursule oyebi Patricia te mama na bango aza uta Gabon bazalaka uta Gabon mama na bango akufa mama mama bango be mama pasa azalaka kobetela mwasi ya Omar Bongo bazeki azalaka nganga mwasi ya Omar Bongo ntango aza koya na Kinshasa yo Ursule ozoya pa na biso wana na Kasavubu na Dembo koya kuna basokola yo pa Patricia olingi makambo ya kosokola omoni na vie soki okoti bandako ya nganga eh, basokoli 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 na chance oyo ya, ya yo moko nzambe abotela yo na ya banganga banganga bamemi nyonso ka ya Ursule eza ndenge wana basokola sokola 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 trop esali ke nganga amemi nyonso na chance na ye kei donc akasi na eloko te kosala film eza budget eh? Kosala ba film omonaka sila osala akotisi na les abakouk akotisi na nini akotisi na stream akotisi eza budget Ursule ala mbongo wana te akufa akokoka te akokoka te mibali oyo baza kolinga ekala wana balingaka esusu ndenge wana te age ah, non seulement ke age epusana mais bajende yango ezalaka su bongo te mpo Ursule akoti bandako ya nganga mingi Ursule oyebi Patricia bana Kasavu bayebi Patricia autaka akoma sikoyo azonga kin amava na bandal demo numero 22 na kasavubu grand christ roi Ursule azoya na basokolake bamayo ye bato boyomata na balive Ursule Ursule na oyo nzambe apesa Ursule bazwa Ursule eloko eza te taka Ursule peshanga black line ake poto ya fali na ake poto koli na moment osila ma camarade akendaka azongi na billet na ye visa na ye makambo nyonso ye akenda poto koli so 5 ans esili osuka akenda poto koli nzela mona ba chronifuati mais Ursule totali na théâtre to bana mike tala degré tala degré fi asokola sokola Ursule akoma po yo otelema aloba na bato Ursule yo fi yo fi yo fi asokola sokola te Ursule fi asokola sokola Mosala koya kosokola koya kosokola budget osala film ya te Ursule ana eloko te mbongo ya kosala film eza te tia 4 film na mbala moko totala yo te futa ba acteur futa ba acteur balia futa ba cameraman tia ba film na na tatatatata nde mamsa asalaka okoka te wana eloko te mbongo eza te producteur oza aza te mwasi moko te libala olingaka mobali na ye abanda otia logwa mobali na ye na filme na yo mpo sukasuka olingi obetala mobali na makembesi ndumba kaleson pete Ursule nde oza wana otiaka filme moko banda otiaki filme moko deuxième filme eza wapi wana mpe kaka foti asila Ndenge Ursule atia film moko azokoka esu ko tourner te faute pe kaka ya Sila. Lea asalaka groupe ya théâtre bakendaka na ba Sila. Lea aza na ye mutu mayele ekoka te. Ayebi ayebi makambo ko diriger te. Ana ye moto moko ye fo azala nde na nsima nde bazali bango mpe elombe basalela bazosalela baza kooriente ye Lea kende gauche kende droite taka Lea banda théâtre ekalama se retrouve mwana mosala Bellevue est ce que bomona moto abongo normal Ursule kutu na soni akokoka esala pa Bellevue te po Ursule ye mwa soni aobatela mwa kombo ya ki black line po dikume comme te akela autre kita na kuzia ti compris akili vosia na toma tenga zozai tenta mesuma Ursule mwa soni abatela mwa charisme normalement na Ursule faut que okotisa demande okoma na mwana Bellevue Bellevue ndo futo salaire po okoka te okokoka te si la budget ezali katuku bianzeza asalaka ba film gauche droite eh katuku bianza Bellevue katuku bianza Dani azali azo soutenir mwa eloko na mokie mokie ezali Ursule lipapa eloko te moko akosala film eza te sala film te sala 4 film elanda tatatatata tia tia film te otie film moko oye nano obandi yo yo osili yo ok futu bato mbongo bawanda kofingela yo oye nano oye nano youtube ozoki na youtube ya collaboration ya yo moko te yo moko te moto oproduire collaboration collaboration mpe otie film moko okimi Osalama mpo ozala na nsima ya bato, benda mokila. Osalama mpo badirige yo, mpo baloba na yo kende gauche kende droite. Oyaka kaka lolendo, ovandi na kiti obandi kolobaloba, eloko eza te. Otiaka espoir na bandako ya nganga, okanisaka ozala kaka na 20 ans, 27 ans nde oza osala théâtre, 50 ans. 50 ans sikoyo ebongaka ezoya makambo waloba mams makambo nyonso ee botourne kuna botourne kote oyo bokende na streaming bokende na boye bongo yo kanisa siko 50 eyeloko bongo na 50 ans oke siko poto koli ngai kutu nakenda poto koli te nasengaka mbongo ya subsistance mais yo bafutela wana gopasi Bafutela na go pass. Ntango baofinga sila sila asali nini? Sila apasali bato eloko te baofinga ye ke game internet ekenda bongo. Sila asali bato eloko te baofinga ye. Ursule pasali nga eloko te naofinga na ndenge ya internet. Eyaka bongo mpo to expliquer mpo baotia nde kombo ya Ursule baotia yango likolo. Kombo ya Ursule baotia yango likolo nde Ursule nde ya malonga. Internet ekendaka bongo. Sila asali bato nini? Asali eloko te baofinga ye. Ursule mpe lokola asali mpe eloko te. Lokola kombo ne baotia likolo faut to rappeler ye ndenge azali koya kosokola na ntongo. Ursule oyebi ba mayi wana ozali kosokola ti. Na dembo na Kasavubu kan Christ roi dembo numero 22 ngam na lobi yango. Mbongo eza te, chance nyonso ekei. Otikali kaka otikali kaka kombo. Oyo balobaka ko le lion est déjà mort. Etikali kaka kombo. Kombo etikala kaka Ursule Peshanga. Makango ba producteur, makango ba musicien bazali kobwaka ye mpona ndenge azali kopesa eh, se makolo. A part wana eloko mosusu eza te. Ami moko toxique. Donc yo ozokanisa ntango baobwaka yo Ursule Peshanga, Ursule Peshanga okanisa kaka yo, okanisi sila ozala na nsima na yo. Nzoka nde ntango yo okende basokola yo Habacuc aozela kaka au point. Yo ozokende basokola yo Habacuc azozela kaka. Yo ozokende ba osilisi banganga nyonso mokili Habacuc azozela kaka. Habacuc aza kaka au point, ye azozela kaka ya Nzambe. Oyo mokili eza ndenge série ici là okende ba 20 ans passé. Wana baza na ba 30 ans 30 ans. Ba 27 ans sila ozela kaka ya nzambe Habacuc toujours au poste ye azokende basokola sila azozela nde kaka ya nzambe soki producteur oyo alali ye abengi camarade ne sila tokende eh basignale live botiela nga bafleur s'il vous plaît ayayayaya basignale live eh. Ba signaler live bandoki eh, bo signaler live bo sécuriser live s'il vous plaît Habacuc toujours au poste yo ozokende bandako ya ganga soki esila tokende boye bokei producteur boye tia kombo asila kote boye bokei ye aza na Habacuc au poste tia kombo asila place boye bokei tia kombo asila boye bokei Habacuc toujours 20 ans après 20 ans après yo osilisi chance nyonso na bandako ya nganga ye Habacuc ta nzambe etelemi elobi mwana na ngai na orecompense yo na bahumiliation na makambo nyonso bato bazwi tala na yo baréduire yo. nasala yo mpo na patience na yo naopesa yo oyo eza bana nzambe azo abimiseli ye communauté monene lokola babakuku merci pour les, pour les, les roses nzambe abimiseli ye communauté monene oyo eza babakuku apesi ye bana apesi ye bayaya apesi ye baleki apesi ye bato oyo bayebi ye te oyo baolinge na motema moko mpe oyo baosoutenir ye ale yo moto ya bandako ya nganga bachance nyonso osilisi na bandako ya bamarabu okomi ye moto akomi bete noire ya vie na ye azali kozwa maputa mama ya bino akokende otourne kasi mpo azalaki jeune fille te azalaki jeune fille bayani nyonso baka na poto ba jeune fille tolinga kolata maputa te ayaki mama mama na azalaki mama camarade na ye soki aye azwi maputa akende otourne mabe ezalaka lokola azazwa maputa mama ya bino maputa mama bino mdaya kopesa chance kasi sala chaîne yosi sala chaîne kasi ozwa mpe bakuki na yo yo bafani noko na banani ozanga ata bafani ekoma so toza bacamarade na bino likambo mokie bokomi korapele biso makambo oyo mwa bolamu moke bosala yo mpe basila oliaka nini te yo ozwaka eloko moko ya sila te yo ozwaka eloko ya sila te yo tikala kolia te eloko moko ya sila te bayaya sila bayi na poto ursile wa moto ya famille pauvre lokola nga basila bana ba bonne famille yo ya famille pauvre lokola nga ya epai ya bino kuna na ba ccc kuna yo bandeko ya sila bakotindela eloko te mpo yo ursile okolata biloko ya kato oyebi te ursile yo akolata kato na kato eh, ursile alaki soki mibali na lwanda bamai to naki yangola sika bilamba batekaka na oja yenda yango namona na nzoto ya ursile wana so azwi bamakango na yangola baotindela ma oja yenda ye aomona yango danger nakomi kotala na bi eh, mais ursile robe alati ya oja yenda te elamba ursile alati ya oja yenda te elamba alati ya san paolo te mais mams azalaki kaka nde bango babenge sopa mipende mams azalaki kaka alataka bien babiloko na ya solo banani biancho na ye abwakaka banani bagrande sani baka na poto ursile lokola nga mwana famille pauvre ndeko na poto te eloko moko te kaka mibali mibali famille famille mm, famille yolela ursile mwana famille pauvre akopesa sila nini sila atanga na lycée bosangani sila bandeko nyonso bayi na poto lopango na bango mire molai mire ya basila molai mire basila ya mokuse bamire oyo ezanga peinture bamire oyo ezanga peinture ezala mokuse etengama wana esala loko ekueya yango mire baye basila ya ba ursile ngai apesa sila nini ma botiki kobenga nga maputa yango osila mpe azali kozwa ya mama bino yayinde basiper eyika maputa kaka ya normal eloko nini boyo banoki koloba yango balai bazali kozwa maputa bazali kozwa maputa bazali koya kozwa banini ye ngai na yo famille pauvre mama Nga na yo famille pauvre soki otambola na camarade ya mbongo camarade ya mbongo ba 100 dollars ezowuta Paris ya biso na yo famille pauvre fo mibali moto bapia ya ya fo mibali sa mibali eloko te mibali oyo apesi oyo apesi oyo apesi osangisi ndambo kateli bamarabu ndambo mosusu olie ey osile ana koseka te Boni ba camarades na biso nyonso oyo bazwa te oyo bazali komimona danger bongo esimbi te na suka biso toleki bango tokoma na ngambo tokoma na ngambo mama tokoma na ngambo sila akoma na ngambo ata mwana ursile abima ngambo na vie ursile atinda mokala na ye oloba mama madilu onire ye moko abima na musicien te ursile alala na redi ya misi Ursule alala na Bill Clinton. Ursule euh, ya na nga na osuna otanga te ya ofunda nga. Yo moko mwasi ya ba musicien. Eza ndenge yo ozoko zwa musicien diva Madilu te. Ponga sona mala camarade ya mwasi makango ya Madilu. Nga funa za makango ya ve bokulu ya papa Wemba po ekende boye. Te. Oh. Ba sérieux wana ntango mamsa okende Madilu. Yo faut okende ba papa ve bokulu po ke pa ve Jules. Yo okende super ready. Vieux Reda amela nde babiloko nde babiloko nde makasi makasi mine nde ekoma chocolat likoya bangi yo ke su kuna hein soki mams azobima na madilu yo ke su pa Bill Clinton akoti maison mère sika wana bandi na mwana mama biyomba sika yo ke su kuna Ursule yaka bongo ye mpo ozalaka moyuyu mpe Oh ba pe tokoma oyemba ba nzembo ya madilu lisu bongo biso toyemba ba nzembo ya jojo ngonda eya lisumu biso ba bakuku toyemba ba nzembo ya jojo ngonda te eh mobali ya bato nanu ya nanu banga banga toyemba te ba nzembo bayembela jojo ngonda eya lisumu te tokoyemba tokoyemba. Aza ex na yo, mais banzembo ya Jojo Ngonda nga nalinga makasi. Nalinga makasi na yo ma makasi. Likambo mama Olive, mama Olive mpe yango wana mpe bakimi bauti bombarde ndako ya Kabila. Bwaka na susi ya mama Olive, bolanda bango na Rwanda kasi. Bolanda mama Olive na Rwanda, bolanda mama mama Olive mpe susi ya mama Olive. Ursule susi ya mama Olive ekanga ye awa. Mama Olive, bolanda mama Olive na Rwanda. Mama Olive akenda Goma. Bokende kuna mpasa Willy, Willy soki nani akufi. Bokende kuna, bokende kobunda guerre. Mama Olive na air oyo. Beolobe mama Olive. Dani, na, Dani kala mingi te akokima na mwasi ne sikoyo Bellevue asuka. Soki Dani aza moto ya ba mama Olive, soki Dani akimi ba ba famille libota boya nano ah soki Dani akimi na mwasi na liboso bake Goma mpona kolela Willy, Willy nani, Willy oyo akufaki komona Willy nani, Willy Kalenga rebelle oyo akufaki, bake kuna baosala entreprise na bango kuna makambo na bango ba ye makambo Willy Ngoma sikoyo baoke makambo na bango Willy Ngoma baolinga bakota zamba sikoyo Bellevue osuka boloba na Bellevue bata famille bota Bellevue akosuka wapi? Daniel okima na mwasi na ye sikoyo Bellevue Bellevue sikoyo ntango Willy Ngoma bakokende kolanda makambo ya Willy Ngoma Bellevue Bellevue osuka wapi na ba famille bota obakoki tourner théâtre na Rwanda. Eh, bino ba bilingalinga na bino, bino na bilingalinga omoni kaka Kabila ye na bato na ye otina bango Rwanda, yo mpo ye kaka omikotisi na kati okomi ti deuxième femme ya Rwandais mpo Daniel ozo otali ye bien tuti eh? Dani nde omoni yango na tuti deuxième femme ya Rwandais okoki kondima okoma deuxième femme ya Rwandais sikoyo soki Rwanda akimi bake kolela Willy Malonga soki Willy Kalenda soki Willy nani yo Bellevue ah, ndeko na biso okosuka wapi yaya famille libota famille libota Bellevue asala ndeni eh nandimba be yango tula me Rwandais na ozwa te nde natula banga boye bobenga bino ngai natula Rwandais na ozwa te Rwandais na ozwa te esika kokimela natikali veuve chance yo mpoza nokisita Bellevue chance yo mpoza nokisita yo obotaka na yo te yango wana otikalo na mwana te oza ndeko na biso tozala na yoka soki ezali kobotaka ere oyo dola disi 3 3 4 4 ngo suka yabi tata ya barwandais akimi asundoli yo na bana barwandais enge eza mpasi mingi otika esu charge na communauté oyo na préféré te pardon na préféré te. Coucou SB la meilleure na bando matisa bino hein bato bana posa omata bomata mpo ngai deja nasilisi fille d'alliance bato bana posa omata bomata ngai deja nasilisi. Allô? Allô ma chérie, bonjour. Bonjour Lisa, ça va? Ça va. Allô? Allô, ça va, na yo? Ouais, ça va bien. En tout cas, na ndo demande depuis kala. Na nakenda ozwa bana sikoyo na ozonga na bi Lisa kata live te fo na mata. Vraiment. Premièrement, na féliciter d'abord parce que tu es une femme vraiment à féliciter. Merci. Détermination na yo, courage na yo. En tout cas, bato nyonso boyaki na bango, mais tala lelo détermination no ekamwisi nga emotive même nga. Donc eza vraiment conseil ya kopesa baleki oyo bakoya nsima baoyo bazolinga bakota nzela ya kobwaka ngunda. Ofocus no na vie na yo moko otikaki nyonso. Jour mosusu en tout cas eza kaka baencouragement bafélicitation mpona kota na sujet moke parce que vraiment naza na besoin oloba parce que tu m'as vraiment épaté. Et jour mosusu obimisa ye balivre hein, opesa baexemple ya makambo ya balivre ndenge otanga. Wana nalakisa bino balivre na ngai ngai na lecture nasala yango maseki te babaola caméra ndenge yango. Il y avait des gens babandaki kose moquer no ezalaka bongo te mais tala lelo Nzambe omoni afuti yo balivre na ngai yango wana kuna vraiment na na makasi temps na moko lecture. mokie. Ozwi mpe osimbi, tomoni mpe bana. Nzambe azwa lokumu. Vraiment, continue bongo na intelligence oyo Nzambe apesi yo na sagesse. Vraiment, merci. Nga nayengi nakota nano na sujet na biso. Nalandi nde bakatakata na baTikTok, namoni nde bakati Jael, makambo alobi na mituni aire moko. Est-ce bino moko ntango bosala balive, est ce que Asali live? Asalaki parti, asalaki lobi, hein? Namoni ka bakati kati kati kati. Mais moi, je me suis demandé, ntango bosala balive, est ce que boya kotala barediffusion mpe boya kotala oyo nde bakatakatakata bino mpo bocomprendre makambo oyo bolobaka? Parce que biso bato tolandaka, tozalaka vraiment trop attentif ya kolanda makambo oyo bozoba mpe ya kocomprendre yango bien. J'étais choquée. Je me suis dit, ata kutu sila yango akabaka te, ata kutu sila yango aza nde nyonso bokoloba, mais tu te mets na caméra, olobi ke naza abaku, j'aime Sila. Toboyi te, boza barelation na bino, mais bosali complot moko boye, bokoti conférence, bolobeli Sila boye. Sikoyo bamisusu baoya, baoloba o ndambu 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 na baflash. Basali conférence? Bon, eza ndenge tocomprendre yango, ndenge tocomprendre ke po ye moko alobaki yango, ye moko alobaki en conférence esalamaki. Mams wana, bamisusu baosala ye bahypocrisie, baosala wana makambo ezaza na se. Bazalaki ye mo Jael alobaki yango. Sikoyo bosololaki na privé. Mams aa na manager, mams aa na bato baza mpe pembeni na ye. Bien sûr, so boza na besoin bafuta bino, tozala réaliste, mams afuta na ye, parce que biso babaku, ntango tokenda, totondi na live, totapote, tolike. Lelo babaku bakabaka te. Lelo babaku bakomi ke baku bokabaka, babaku bakabaka te. Tomona fin de l'année moko boye. Moi, je comprends pas. Bozela, s'il te plaît. Bakaba nini mpe mpona nini? Pourquoi il faut babakuku bakaba? Te, baka nde oyo toyaka kotala bino na balive, tozotapote, tozoaime, ça suffit pas. YouTube apesa bino mbongo, donc biso babakuku tokabela bino, parce que tobanda osala yango, tobanda okabela bango. Moni na balive baotya mbongo, na baprivé baokabela bango. Mais lelo elongwe, ekomi babakuku bakaba na Sila. Il faut arécompense bango, apesaka mwa motivation. Misi alobi misi ndenge bafere basalaka, bafali basalaka. Mais soyons réaliste, musique na théâtre eza eloko moko te. Musique, moto aza na équipe ne complet. Fali aza na équipe ne wana, azwi production, amemi bato nde baki obeta. Aza na besoin te ke Fere aya koaccompagne ye, soit akoki koinvite. Mais théâtre eza mosala ya collaboration. SB akozala na bato na ye. Mais pourquoi biso mo bafani tozalaka, tomoni bilongi mo esali répétition trop, tokomi kosenga mamse bengela biso mutu wana, mamse bengela biso mutu wana? Sikoyo soki lelo bino bozwa, bofungoli caméra, bofinga, après Sila apesi bino mbongo, lobi Sila azwa na besoin bacollègue ne wana, est-ce baoya? Parce que bino bofinga bango, Sila apesa, afuti bino mpo bino bona besoin ya récompense. Oyebi ke nazalaki choqué, bamanke neti personnellement j'ai la manqué même ce respect. Il faut omonanaka. Mams olobi bato bamataka moto, odénigre bango. Mams asala émission na lingala, na français te. Aloba na bato bafingaka ye neti okende kobukana, omati bamoto. Mais lelo babalusa, babi ke mams adine bato ya Kinshasa oyo bamataka bamoto, basepela te na émission. Omona ke eza kaka kabale. Mais moi, je suis déçu. Tokominimize, tokoki kozala baingrate te ya koboya. Ata mosusu periode ebandaki koyinda, eke ezongi, bazalaki wana, tokoboya baeffort na bango te. Mais mams chaque fois bandaki koya koloba botika kofinga na aloba yango mbala na mbala. Akoma kutu na niveau bato bayebi, ablokaka chaîne ya ese, asalaka communiqué moko boye, ese akoti, ese abeti kaka boye, mams abloke chaîne na ye. Biso nyonso tokomela mams na privé, na nini, na bareseau na ye nyonso, tosenga ye afungola chaîne na ese. Ozomona mams akomi, mams ake na anniversaire, babakuku basalelaki ye, alobi botika kofinga, botika kofinga. Sikoyo biso déjà toyaka vers bino, totondi, tolike, totindi ba 1 euro, mams ayo afuta bino. Ah, en tout cas mpo na mbongo nde, eh? En tout cas mams ko azala Sila avant makambo oyo. On est vraiment désolé, même choqué. Mams aza star. Oyebi ndenge omona retenir, eh? Na vie toboma sentiment na émotion. Place omoni ke oza no welcome te, kotya makolo te. Matanga ezali, omoni ke Omoni biloko mosusu ezalaka ba touche, okomi place moko boye na matanga, yo oyebi ke ngai na Liza tozala na biso bien, toza na problème te. Opesa Liza mbote boye, Liza abude yo. Sikoyo place Mam's azalaka, camera eza kaka boye. Ntango Liza akobude, ale lobi lobi eke internet. Bomonaki te, mutu boye kuta abudaki ye. Oleki okuta na ba embuscade ya modèle wana ko. Mam's aboyani sentiment. L'essentiel, atie cotisation na ye, point Voilà. barre. Eh, soki aye wana aye kosala matalama au juste bolingi neti nini Boli, donc bino bwana monopole boye bolobi bosali mams nde soki alobi ekomi problème mais on est vraiment désolé koyoka ba propos oyo jael na teni tomoni ke eza nango kabale en tout cas nous les abakuku on est là tiktok mpe facilité nango makambo tozala na biso mo tobandi osala promotion tobandi komata ba live par-ci par-là billet billet promotion na ba, na ba tiktok na biso tozotya bafoto ya mams tozokende yango tozotya bason ya mams ekende bongo oyo amoni olobela mams parce que mams alobango dès le début mais méthode baemploye bosangani na banguna mpo boya kodémarre eloko moko boye ale na suka bobimi sikoyo ke non mams il faut sala boye il faut vous êtes qui bopesi bainjonction fe bosongo na ndenge ya coulisse on allait comprendre mais okosangana na bato moko te boye bandi kofinga ye bovandi lokola botandaka bavoisin ezozika bobi tokota te mpo bolamu eleki ebele patati baraison kilikili il fallait mieux vaut fermer la bouche ne pas parler to comprendre position na bino te mais koya kosala sortie moko boye lokola ozoloba makambo ya malamu or ke oye kodimine star oyo aza na bafane ebele oyo bafane moko bango moko bakoki kosala mpe promotion na ye tozo minimiser baeffort na bino te mais eloko bobeti mams ko ezalaka te manque ya respect alors biso bafani na ye tokoaccepte yango te kitoko te il fallait baluka stratégie mosusu mais ya modèle wana ce n'est pas gentil personnellement nde bozalaka na eza kaka leçon nde bozalaka na Michou bopesa conseil parce que moi je vois mal petite na yo master na yo aolargue ye na ndenge ya privé tokota sous-marin yaya bomela mwana boma mais ye amati aolargue petite no yo oza wana ozotala ti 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 bamanke ye faux débat mama en tout cas te na zape na ngai mare faux débat moni en tout cas liza eloka na ngai naloba yango wana mbongo eza te les abakouk mieux vaut tozwa mbongo na biso eh. Mams atie film ntango elekana toobwakela mams toolargue mams eloko mams Voilà. tosali boye eloko esali boye tosali boye mo makambo Parce lelo que omoni chantage eh? Moto soki asala chantage oyo abenga yango chantage émotionnel ya lokola moto aza na motakala na oloba lopesa 10 francs soki opesi te opesi akobakisa 20 francs ti sukasuka obimisa kaka moto so alingi atika na ye yo po soi disant okabaka te ata okabeli ye lelo ti sukasuka otika omoni bakali azalaki soki amenace kofi mpo na mbongo kofi apesi kofi apesi kofi apesi akalme ye mokolo amonaki ke kofi aboyi kopesa alongwa ti ti lelo kofi atikalaka kofi Kofi atikalaka aza kaka kofi atikalaka kofi Voilà. omoni Atikali donc kaka eloko Kofi. eza te ya sika eza te mais nzambe merci hein topambo vraiment nzambe parce que tocomprendre hein complot ebimi nango kaka na mpwasa nous les abakuku avançons tiktok efacilita nango makambo kende ota kuna na tiktok moto nyonso akoma otya foto ya mamsu son eke ezongi babiye bosomba motivation biso mo tosala yango olingi toza no ensemble parce que mams aloba déjà aloba mutu te aza attaché de presse na ye aloba yango mpo aboya na ye baproblème mosala théâtre eya mosala ya collaboration bino boyaka bodepasse bofingi omi analyse eh neti yo nde osala analyse no osala analyse no pepele sans bainjure sans kofinga biloko eshokaka parce que mams ana besoin ya bato omoni ana besoin ya bato ya lokola musique te musique moto moto ana orchestre na ye ake asali makambo na ye mais oyo eza collaboration abengi oyo abengi oyo abengi oyo basali force mais ntango bino boya bofinga alobi ti alembi sikoyo ekomi sikoyo ke fa futa bino ifa monanaka na bango eh, malisa sori bandeko nalobaka moke na sisa malisa ose rappele na fin de l'année année moko boye baaudio ebimaka ke batakine bazosenga mams apesa bango baloso babiloko boye na boye oyebi nde bademara bango oyebi nde bademara bango bademaraka bato ya kinshasa na akopesa te boza banani me nzoka nde motu nyonso aza na kati ya molongo wana alingi bafuta ye alingi fin de l'année mama eh, mama il faut travailler oyebi moko mpe kolingaka bakabela ko bakabela ko bakabela ko okokufa kaka pauvre mpo olinga bakabela nza oza mwasi nde mamsa obunda yo mpo kobunda luka mosala oko olingaka youtube luka mosala mosusu okombine yango na youtube comme ça osengasenga te congolais fo tolongwa na mentalité wana yo banda osengasenga congolais fo tolongola makambo ya koyebana na bato mpo na baintérêt moko x to y bambongo mosusu kaka. Bambongo mosusu bozolia boyebi te, bolingi kaka bakabela bino, oyebi te basacrifice ya bambongo wana. So oza moto ya esprit mabe, esprit faible, badodi yo étoile likolo kaka kabela ngai, pesa ngai, telema, bima, kende. Oza na poto, outi koya, méthode ezalaka kilikili ya ndenge okozwa ata mwa 100 francs, kaka kabela ngai, pesa ngai, bapesa, bokaba, futa biso, n'importe quoi. Mbongo eza te, salaire eza te. Oyo aza besoin azala na mams, eh? Mams esi aloba, akopesa mutu te, akofuta mutu te, mutu te aza attaché depuis asala contrat na mutu te. Alors on va vous payer pourquoi? En tout cas, Vraiment, ma excusez-nous. soeur, merci. Merci, bye bye. Bye. Bonjour, Mira, Liza. bonjour, bonsoir. Ça va? Eh, oui, très bien, bébé. Nalobi, eh, kokata maloba te. Ndeni camarade no eze. Nana po Ese. Eze. Asali. Azomonana te, tosali ye nzambe na ngai. Oh, Ese asali. biso azomonana te, azosala live te. Ina makambo aza te, biso totia Non, te non, non. na kati. Eh, Tika ye moko aza silence, botika, botika mama. Nalingi tolinga ye mingi. Ese ayebi Eze pourquoi aza komona silence. kaka boye, eh. Akoloba. Oyebi azalaka vrai vrai ya mams. Tomoni te. Akoya. Neti nga naa na posa na ye, naa na posa yo benga Akoya. mwana mvwandu. Omoni, ese ayebisanga lo omona privé. Ya na moto mosusu ese mpo na ya considéraki kakufa. Est-ce que tu comprends? Oui. Donc akoya korépondre makambo te sur moto ayebi ke moto akufa alobaka te. Oui. Donc akoki koya korépondre makambo te sur ebembe. Po mpo na ye ayebi ke na motu na ye moto wana akufa, atia ye croix, aloba plus jamais. Bo biso Yango peut-être tokete omoni po aya silence. korépondre, aya mpenza asala ndenge tosala nde tolingaka mwana mvwandu, aya kokumisa mwana mvwandu wana. Maese ozomanke biso, s'il te plaît. Apasa naye koloba, eh, omoi makambo nyonso ezoleka, oyo nyonso bazoloba, bainterview nyonso basala, eza soni. Makambo oyo ebimisi bavrai ya mamisi, baoyo balobelaka mamisi ti bazobima na makambo ke o mbongo mamisi akabaka te. Bango moko bayebi bien ke mamisi akabaka te, mais biso totalaka bango na bayoutube. Bango ke boloba ti bozokoka koloba te, bakomi komona sikoyo babimi bafaible to se défendre kaka ke mamisi akabaka te. Me na likambo yango mpe, Liza, oyeba bakuki tosali yango bien eh te, nzambe. Me babakuke, félicitation, boza mpe boyebi obunda makambo oyo tosali. Ata famille bota okosala yango te, baza na bakozala na audace wana te. Oyo biso to ose, tosali mpe tolongi match, esili. Yaya oyo amoni akolobela Sila, aloba. Sila aza star, tokopekise te bato balobele te. Mais oyo amoni akolobela nde mamisi te. Biso babakuki tozala na biso faible. Soki otie foto ya mamisi, olobeli, tokoya. Soko mpe omoni ke okolobela no mamisi te, biso mpe tokoya na biso te, tokotala na biso yo te. Biso sida ou rien, eza nango te. Liza, eza nango te makambo oyo mamisi akabaka te, eza soni. Mokili nyonso etelemeli bango ke bolobelaka mutu, mutu azofinga mutu. Kotala nde baza na bato misusu bateka bango manœuvre pire, ye moko ateki ye mpo moto alobelaka ye. Bolamu yango eza te. Coutinho, merci. Donc seke bolamu eza te. Okotala boye, pire na ye atekaka ye mpo mutu na nda kofinge mutu yango alobelaka ye, andima asacrifie ki camarade. Sikoyo place wana bolamu eza? Bayaki na bango te, bazalaki na baraison na bango ya bango moko. Sikoyo bamonaki nde mokili etelemeli bango ke bino bozala na mutu bokoki koloba te, sho eza te. Yango moni ke babimi kaka te mamisi akabaka te. Bayebi ke mamisi akabaka te. Bango nyonso nde baza wana oyo balobelaka mamisi, nani alia mbongo ya babakuki te? Namona na anniversaire ya 5 ans ya mamisi mura, ezala sa ele mbongo oyo elamba na ngai natikaki pa tailleur, elamba na ngai eza azosala paypal, babakuki bazotia wana, eza kaka bolamu te. Au te kotia foto, mona mamisi bazalaki na restaurant, ndenge azalaki wana, mamisi akabelaki ata 1 euro apesaki ye te. Eza raison te. Eza lokola bato bakwei na velo, bazalaki na posa bato nyonso bazala po bango bacomprendre ke makambo basali eza soni. Yango moni bakimi kaka na place wana. Ndeko na biso Jael, nazoloba no na nde ya mabe te, pardon. Mpo na ngai namona Jael ayebi na oloba te, façon koloba. Jaeli ayaka na matière na plateau, aza sale savoir, azopesa matière oyo soi disant moto alobelaka. Azalaka azopesa lisolo ya, ya azobeta lisolo ya Michou, azodefendre Michou, mais azopesa na matière cc, mais ye moko ayebi te ke nde nazoloba boye, nazopesa matière sans le savoir. Eza makambo mosusu nakoki koloba ngo te na public, eza makambo ya privé mpona protéger base na nga. Oyo biso tokokabola bango ki amitié te. Nene ya biso, tokendaka na live ya nene ya biso, tomataka nene ya, toyebi ke bozalaka bakamaradi. E kama nanga Liza e, toyebi so nene azoloba makambo, tokendaka kuna pwani. Biso déjà tosilika mpo bino bosolola na nene ya, mais nene ya mpe atelemela biso. Nene ya mpe alobaka makambo ya bana SB ya makasi kumwa. Mokolo mosusu mpe nene ashoke bino makasi, mais ata mokolo moko te tozwa mwana nene ya, totia ye mai ya miso. Tosala yango te. Nene ya mpe ashokaka, tosala yango te. Ntango bomoni ke bafani nyonso basiliki, basala oyo tosali mpo tomonaki ekendaki mabe. Non, soki bino, biso tolobaki, bino boloba, mpo biso oyo tozala na bandako, toza na voix te. Ta mosusu tofongola telefone, toganga, mokili eyoka. Bino bolobaka, bato bayebi bino. Elobi te ke bolobaka bien koleka bato baza na ndako. Bato bayebi kaka bino bolobelaka mamisi, boza na botelema. Ntango likambo eza, bakotanga bakombo na bino, bakotanga bakombo na bino, balobake boloba, mpo bayebi ke boza image ya mamisi. Ntango likambo ya Mishu eye, balobi mamisi mpo ani? Mpo bamonaka Mishu na mamisi. Siko likambo ya mamisi ntango eye, batangi bakombo na bango, mpo bayebi ke bango balobelaka mamisi. Yango nde bato balobi. Eza nango te ke oyo mamisi akabaka te. Soni, bakwei na velo, baza incapable ya korépondre moninga na bango. Okuta mosu ezalaki conférence quelque part, rien. Eza nango babolamu te. La quoi, merci pour les roses. Eza nango babolamu te, mpo babolamu batekana, batekana, bafingana, bateka bakamarade na bango, bafinga bana na bango, bakabola bakikamarade. Eza nango bolamu te. Eza kaka bazalaki na bango incapable ya korépondre bango, ya korépondre ye. Siko biso mpe babakuki, tosali mosala yango kitoko. Sans bango, tosali mosala yango kitoko. Na ndako ezalaka, oza mwa mosala. So mwa mosala akei, yo moko komi osuka no basani. So mwa mosala aza na ndako, ozwi makolo tie likolo, ozokwana no kosala te. Ntango tocomprendre ke bango balobela bango mamisi te, biso tayema tokolinga te na makambo ya mamisi. Nalobi, nazongi na langage oyo Jésus aloba: soki bino bobo kokumisanga, mabanga eketombwama eloba. Nazomona bato bazodefendre mamisi na motu oku nakoki kosetendre ata kolobela mamisi, alobeli ye. Vraiment, namoni na matondo alobi. Donc nakamwe, c'est-à-dire ke eloko ya mutu, soki mutu kaka bato balingaka ye, bato bakolobela ye. Eza te ke so tobandi koloba, bino boloba ke bino nde bolobaka bien te. Eza kaka bato bayebi ke bino bolobelaka mamisi, yango tolobaki oyo makambo ya mbongo. So mpe bozongeli kolobela mamisi, toboya bino te, tokoya kaka, tokotapo te, tozala na bino. So mpe boboya na bino kolobela mamisi, biso mpe tokee na biso. Donc Liza, bizu bizu, yebisa eze naza na posa ya kobenga mwana mvwandu, ezomanke ngai. Nzambe na nga, eze aza bio. Nzambe, mobengela ize mwana mvwandu, mwana mvwambu wana nde linga e nga. Nzambe, eze yaka, misu no elakisa nga. So na talo, misu no elakisaka oza vrai, olingaka mamisi ya vrai a vrai. Donc eze olingaka mamisi ya vrai a vrai. Bonjour, bonjour. Bonjour, ma sœur. Nga na nangi kaka naloba mpona nini, bato nyonso baye na makambo te. Nga, mpo na nga, esali nga bien. Omoni mamsi, bato balobaka ke o bafutaka o boyeboye, me Nzambe alakisi ke mamsi afutaka bato te. Bato wana bayaka na propre volonté na bango. Ngai, mpo na nga, eloko oyo esalami e, bayaka kaka su te koya kofinga. En tout cas, totikala kaka boye, tokende na makambo yango boye. Nzambe abundela kaka mamsi ntina suka, parce que mwana mwasi oyo aza na bakomba, toomona yango lokola baje. Totika na biso kaka makambo ya kofinga. Oyo nyonso bayaka kofinga, batika. Oyo bafingaka Bellevie, excuse nga na bakombo, oyo bafingaka nani, batika. Tokumisa kaka produit na biso. Nga mpenza, esungi ngai, naomona yango bien moko nde baye te. Bayaka mpe kaka te, bayaka mpo baza bafani lokola biso nyonso, me na mafinga bayaka lisusu te, mpo bango baye te baprotege ki amitié na bango. Amitié na bango wana basala, bato baoyeba nde te. Mutu wana oyo bango baokanisake babangi ye, babangi ye te. Eza ye mutu wana alela bato wana livance déjà libela, bazala bami mpo ye soki aye kotake mutu na biso, mpo bato na biso bayaka vrai. Soki balingi yo, balingi yo mpenza ya solo. Sikoyo ye azoprofite na ki amitié na bango, aye atake bango, bakoma otala ye na mosika, baloba eloko te. Ok, biso tondimi, bayaka lisusu te. Soki mutu mutu mosusu à part ye, soki mutu mosusu aye kofinga, bayaka pe kaka te, batakaka pe su mutu na mafinga te. Batika biso tomema yango kaka vraiment ba vrai Habacuc ndenge ekomama na Bible, tomemela yango kaka bongo ndenge Nzambe abimisi mabanga, babundeli eh, mams, ba corbeau babimi pona kobundela mams, tozotala kaka boye na biso tosala ba live ba ba video tokoki kosala te mpo bato ebele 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 babimi. En tout cas bato wana bateti wana oyo bango bamikumisaka baza makasi, soki bango basimbi produit ya mams ekotekama, soki bango basimbi yango te ekotekama te. En tout cas bayaka kaka normal, bayaka susu te kofinga makelele e boye boye, mpo namoni bango mpe basimbi yango te la ekei mpe kaka. Donc en tout cas eloko oyo Liza ekende kaka ndenge ezokende, toza na besoin na bango. Mura, Ese, Mida, tous wana nyonso baza kaka ba, ba fan ya Mams. Biso toboyi bango te, mais mafinga nde esu te, po toa bana Nzambe ya mo tovanda esika mo boye bazofinga, tozokumisa Mams, mais esalaka biso pasi. Bayaka normal, tolandaka live nde tomesana, po ata baye na eloko mosusu totalaka kaka omoni. Oui. Ah, vraiment yango wana nde ezalaki participation na ngai donc eh, Ok. Vraiment, merci. Ok eh. Merci Lomeka Niclette. Ok. Maman Lisa, ma, bonsoir Maman Lisa. Jet privé, bonsoir. Bino Bonsoir, balena bonsoir. Maleka, nani ayebi mutu ya liboso? Nga nazali liboso. Ah, ok. Ngai nga azali kala. Maman okuta aleki, maman aleki liboso na nga. D'accord. Nazoyoka yo ma chère. Bonjour Malisa. Bonjour. Malisa, bonjour. Bonjour. Baba Cook, félicitations na bino, vraiment félicitations. Na pesi bino ba gros bisous, félicitations no ya liboso yango wana. Boza vraiment ba meilleure page du monde oyo nano natikala omona te. Boza vraiment ba meilleure page du monde. Na pesi bino ba félicitations na bino. Ya liboso no loba Malisa, ngai personnellement avant nakoma Habacuc nazalaki Silaski parce que na wana olinga Sila banda kala. Nayebi te so team Silaski mpe eza awa, biso bato wana olinga Sila banda kala. Oyo so tootala so batie bafilme, so namoni elonga Sila te, na otala nanga filme wana te parce que naomona yango eza inutile. Babiso yeyo donc na banda olinga Sila banda kala ti lelo Habacuc ye, donc nazo continuer mpe kaka kolinga Sila mpe nakomi mpe Habacuc à vie. Donc elo ya liboso na oloba eza mpona président Bahihon, président Bahihon oyo ya drapeau na bango rouge awa euti koyengayenga awa. Eloko ya liboso na oloba epa na ye, mpo na ngai namoniki abambani na ndenge ya mabe te, abambani pena na niveau ya C. Abambani. Yo oza leader, oyebisi biso soi disant ke bobanda osola na moto wana ya moko mpe bobanda omata bookita. Soki Sila alingaka nde balinga ye na ndenge oyo bino bozolinga wana te, ke fo apesa bino bambongo, il faut abwaka bino na bafilme ba na ye mpo bose sentir aime nde bato mosusu basalaka. Sila osala na yango te. Alingaka moto alinge na amour vrai, eza te ke fo asomba bato na mokongo na ye mpo bolinga ye. Non, aotikala osala yango te. Oye ka pamba boye, moto bozala na ye, botambola, bomela na ye mai, obandi osalele ba analyse moko ya jalousie, oyebi kokomi na haine moko meme bato bazo comprendre yango te. Liboso ozalaka boye te, président Bahihan, okomi na ba haine moko, okomi osala ba analyse moko boye ndeti ya Michou. Tala haine oyo osali na ba analyse ya Michou, donc eyelakisa ke bombanda eza na kati. Oui, toboyi te bombanda na bino, tondimi bombanda. Sikoyo ya Sila nini na kati kuna oyo ye awa bande osalele ba analyse, ba analyse de con ya buzoba na haine ebele na kati. Donc yo oloba soko yo olobi bongo, tendresse atika yo, ba fan ya Sila batika yo. Non, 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 nous ne sommes pas des lâches. Tozala ba lâche te. Preuve yango ke bato nyonso, bato oyo bakanisaki ke bango mpe bakolobela biso, biso tovandi kimia, bango balobi, bango nde basimbi eh, bakuku bien SB mpona koloba soit disant bango baza bacommunicateur. Non, bosentir ke SB bakuki bazali, bosentir yango ke babakuki bazali. Et puis place oyo okoti yo moko omoni ke odindi na libulu, eza lokola babengisi yo na stade de martyr, yo président Mahihon oye na bahinho na misato wana, sikoyo batie bino na stade de martyr. Sikoyo stade de martyr nde Sila Bisalu. Ta place odindi, tala place odindi. Sikoyo ekomi omata na live oyo mabe, ozonga na oyo mabe na bajustification ya buzoba. Odindi mama, mwa valeur ozalaki nango nga nakomona te leader moko boye aye olobela leader mosusu oyo arepondaka ye te. Oleki na live moko oloba sila aya ko répondre nga aya ba vérité kobima yo moko oyebi ke akoya te. Ozobenga ye pourquoi? Parce que oyebi ke eza na akoya te. soni eh, soki oloba na motu moko moto aokipe yo te. Bapekisi nani Nakolinga apekisi eloko wana moko te, eza apekisi soni makasi. Maliza mutu moko apekisi mutu atika kofinga sila ah, aza te d'ailleurs topesi yo merci mpona promotion osali eh, mosusu yo okanisi osaleli biso mabe merci mpona promotion tokangi actualité merci vraiment mpona promotion président mahihon merci osali na yo eloko odo osali mpo na ngai osali mabe te finga na yo sila zonga susu na panel matisa esu na minya minya finga ye lisusu kisita abotaka te eza ba mafinga oyo esi toyoka yoka yango deja vi ke oyaki ko déborde Ema moni yango soso Bellevue azali na mwana nde tolingi topema te eh. eh To soki aya nde Ursule abotaka bandeko to ta sikoyo nde mokili mobimba batali yo tala nde bato tas bango babandi nyonso mpe babota te eh. tala nde Soki bato Ursule ayi na babandi mwana to Bellevue tolingi topema te. Lea kuta abota mwana ne moko apesa 7 tata. Ta makambo mare donc 7 tata eh. okoma na bamotema mabe moko boye tokoma otala kaka na miso ok yo nde oza wana na nde bato na yo babahiho na yo bamonaka ozalaka au-dessus de tout ozalaki na niveau moko boye ya kovandaka omoni likambo ye oza bien na bato My nyonso love koseka te. bato bazorespecte yo bazoya bo bazorespecte yo ah mami Ursule ana amati na mwana azwi mwana wana. Ursule kisita numero 00 azwi mwana ngo wana. Mwana leki no ezalaka mwana so aprenda ya bino petit bokomisa frère mwana. aza mwana te ezalaka mwana petit Ursule azwi petit mwana frère wana. oh Ursule yo ozwi mwana wana. okomi na ba haine mama président mahiho biso tokoyebisa yo kaka boye continue na yo kofinga sila bisalu kisita finga ye makolo soso finga ye bakombo nyonso oyo olingi yo makolo eza tout droit yo moto ozwaka mibali ya malonga finga na yo sila ndenge olingi sila kobota na ngonga nzambe soki nzambe apesi ye libala nde ere akobota soki mpe nzambe apesi ye te eza mpe kaka mpona lokumu na ye ekosala nango mpe eloko moko te parce que aza mwasi ya liboso te na monde entier mobimba azala kisita abota te esi ayebisa bino ke nzambe apesa ye bana na ye bana ne baza babonbon toloba ngo nde nini bana ne baza biso oyo bafani na ye toza bana na ye bato baboti bana toomona bana nde baosala bamama bango ti Mona mwana lie mama na kisenso. Mwana azwi omona mama bana nde bomi atie na bazowaka na congélateur bamama abandi bango kolia ye ndambu ndambu wana mwana. bamama na bango tozomona nzambe ayebi ngonga na ngonga oyo akobenir mutu na ye na temps oyo ye alingi sila avandaki wana azalaki fille moko boye bozomona ye boye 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 Mwana lelo akomisi nde mama kamundele. akomi patronne akomi pdg Botapote live s'il vous ya plaît. s Live ekomi kilo boye ndenge. pdg ki pdg nde nde esala bino motema mpasi moi je suis fière ya koyoka ke mamsa afutaka bato te je suis trop fière naza fière na ye makasi ke ya koyoka place mosusu apesaka bato bambongo mpo baplace mosusu oyo bapesaka bato bambongo so bayoki ye oleki na émission ofingeli ye moto apesi yo mwa pourboire mamsa osala yango te soki oza leki na ye oza petit na ye oza petite na ye okoya mpe na likambo ah mamsa na na problème moko okolela ye mpe bon oboya te bokutana mpe na mams na nzela ye mosusu mpe eh, mamse mamse otole mpe bo akopesa yo ba bacoupe baza wana bapesaka bino bapourboire mwa eloko moko boye eza na komona Mama, eh, omoni ba makambo wana nyonso fo esila. Les gens doivent comprendre que c'est le travail qui paye. Na Congo faut tolongola ba biloko wana ya kosenga senga. Ok, omoni mutu bosengi. Apprenez à faire des relations avec les gens, les relations basées sur l'amitié et non sur les biens matériels et non sur les intérêts personnels. Les gens doivent travailler pour avoir l'argent. Olingaka YouTube mingi, omoni mare ke YouTube naye ezofuta bien te, nazonga luka mosala kotala moko ya pembeni. Eza te ke okutani na mam's apesi yo nini nini boye. Okokosa oyebi ngai bato baloba Jérémie akabaka te. Me ngai ye etali ngai te nakendaka soki Jérémie aye France ekendaka na Paris na okende hotel na ye natali ye tosololi toseki c'est mon frère nano akabela ngai te et puis nano natia na motu na ngai te ke Jérémie fo akabela ngai akabela ngai nini est ce que ngai na na nzala ta makambo est ce que ngai na na epo nzala est ce que ngai na omona na besoin moto mingi akabela mingi ngai ko bana poto nde bakoma est ce que ngai na na besoin moto akabela ngai kosenga ete ezongi na comprendre su phénomène wana te bakabela bato nini boluka misala poto eza awa te oza na mokanda te so ozala na paris okosala na dans le noir soki olingi youtube mingi esi akendaka mosala na ntongo soki obengi eti 15 heures azali te asalaka. Liza Bato eh, baluka bongo mosala soki bazala akabeli bango indépendant. lelo bongo lobi soki akabeli bango lelo bongo Bongo lobi lobi. Loba ata mama Niclette bongo lobi. ozomona te ke mbongo ya Bellevue ezomonana te parce que Ozokabwana na bato mpona bambongo azokabela ya bango mikie azofuta bango mikie. ye mo azokoka Relation kosomba ata baprotegeaka chaussure yango. ata ya Relation 600 eleki euro te. mbongo. Sila akopesa mbongo te mais lobi lobi azwi motu moko boye bacontrat na bango minene bazwaka ndenge ata ozala na mama Miriam wana na na posa banini boye na boye ah, bato na nga bazala nanga mama Miriam zwa ata 4 awa soki bapesi yo relation moko ya ndenge wana osala promotion eleki mbongo motu fo ozala na capacité eh, ya kobanda osola na bato Apesa sans eza apesa koseka bango, eza apesa bango, apesa bango 3. Briske. basaki ya loso Bellevue apesaka bato saki ya loso eza nini saki ya loso moko 4 personnes 4 soso est ce que meme bacongolais tokomi kose réduire na niveau ya 4 soso oyo Bellevue apesaka bato na loso na bandako na bino boliaka te yango tokoli na bapasi yango ndenge nini tozo regrete loso ya, ya décembre ya Bellevue mais non eh? oh là là Ndika akomi hihi Betty Briske. Lelo nde okomi tokomi wapi koposte, okomi tokomi koposte batata président na mibimba bino na bamama mibimba ba. bazolela loso ya Bellevue na, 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 na kwanga na, na, na mafuta huile mais dis donc. La Queen, Oh eh, là là. bon, bon, la Queen, Pardon, bonsoir. hein, yaya. Nana Oshila musala non tokole nalinga natika oh, bino eh. naloba ta. Ah, La bonsoir. Queen, J'ai excusez privé. maman. Merci, ma soeur, pour la Excusez. contribution. Hein. Dozela, Régia, Loba, Naoyoka. Bon, bonjour tout le monde. Lisa, bonjour. Hein. Bonjour, ma chérie. En fait, nga na ngai naloba moke parce que bato on dirait bato baocomprendre eloko moko te na makambo oyo eza kose passe. Premièrement, neti nga na nanga fan ya Sila depuis nazala mwa moke ntina okola nandolinga Sila nandolela mama biso ntango Sila osamisa il faut namona Sila ntina koli nakomi nanga mpe abakuka. Mais na makambo oyo se passe Lisa, Oui, on va Adeline, Kitty. on doit se le dire hein, Lisa makambo oyo se passe ezali baolingaka batrouble baévénement ya mams. Omoni le fait mams asalaki sold out ye moko, bayoki mams apesi ka date boye rumeli te pum babillet etekami epesi ye déjà bato ebele nketo na bacomédien na bachroniqueur so chroniqueuse, je ne sais pas moi, ebele bayokaki yango bien te. Toza na liste ya bachroniqueuse, ya bachroniqueur na bachroniqueuse oyo plutôt bazalaka soki eloko esalama il faut akota na kati po batia ye ye mpe azala ndeti bambolina balinga eloko soki ezosalama ye fo azala. Vu ke batiaki ye te yani omona ndenge azalaka biloko nyonso esalamaka o Moïse Mbi abetaki ye aye liboso afilme liboso oyo banani kingani basalaki ye akotaki na eloko wana mpo esale babenga ye leader na ngambo na bango nde basala banango na bango mpo babenge leader elemsa ko vu ke na makambo ya Sila oyo akotisaki ete na ndenge alobi abenga Sila, Sila ayambaka ye te. Ezalaka déjà ntango akomaki kobengabenga Sila ezalaki déjà façon ntango abenga Sila tobanda osolola solola ntango tosolola na Sila aleti tokóma tokóma kokangama te Sila oyo kokóma na nga tokóma ntina asaleli ye bapromotion nde ezalaka mpo bamoni liboso afilme boye ale bayanda oloba ye wana leader vu que Bonjour. vu que basali yango te ekómi kopesa déjà kanda. Ntango ekómi opesa kanda lokola toza na bato oyo epai ya ngambu na biso mpe oyo baza ba 2.2 mesure bato oyo baza atindi kati ya kati bazalaki basangani ye kaka poli na wana akopesa Keke. Yo apesa droit. Ake opesa idée ayebisa tu m'entends Simon ake opesa idée asangani na bango kuna lokwa mpe kuna ngambu na biso bamisu déjà bolingaki kolela ke akabaka te asalaka boye te comme ye mpe azalaki na mposa mpe batie na promotion basangani. Ça c'est selon idée na nga basangani. Bon, il faut tosala to contrecarrer bapub na ye po billet etekama te tovandeli ye na billet oyo ya mibale ya Bruxelles so tovandeli ye ayeba importance na biso bato comme ye aomibeta tolo mingi aomibeta tolo na bafane amona importance na biso bachroniqueur na bachroniqueuse. Il faut tocontrecarrer kocontrecarrer yango ezali na oya na déstabiliser na ofinga bino bobima te bokotele te babilo mwa bongo toke Toza todiembela mikolo toyebi makambo elekaka te. Oui, todiembelaka kabaka te nini te bino boya te ntango amona ke babillet etekama te akóma na terrain tokóma na terrain d'attente ekóma aluki biso apesi moto. Mais biso côté na biso, pour votre information, nga nini apesa bango information bayeba ke mbongo eza te basala promotion pa bokamwa sold out na Bruxelles ezala mpe babaku toya mobondo. Tu t'imagines nga na okende kaka naozelaka voyage na nga nakende ntango ekóma na aire. Ya, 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 ya baspectacle nde nazwi biye na ngai nakei. Tozali babakuku oyo tozali, toza na bavisa na biso, okesi ekomi vraimen tokoya, naza deya na babiye na nga. Donc pour votre formation, eloko mboli nasalaki akozwa te. Donc ye alingaka aza liboso na kamera wana, ngai biso bato ke azalaki sila, sila atiaki ye ka sila bona bwale wana ba chinois ba bango nyonso bakoma oloba, eh, omoni mams ayebana na bato nyonso, alingaki nde bongo. Comme mams abeti ye kara, abeti ye douce, mpo mams ayebi na ye makambo wana ekende osangana na bato wana nyonso te. Comme mams asali yango te, e mams déjà aloba ye akobimisa mbongo na ye te à l'occasion de rien ka boye. Non, ye aza sûr na Nzambe na ye na biso bafane, c'est tout. Oyo olingi ye, osaleli ye promotion, to avance. Olingi ye te, ovandi na ndenge. Non, mais système na bango sikoyo liza balingi bacontrecarrer nde nini nini ya Belgique eza ke oyo basalaki mpiaka, omoni. Baza pema. Baza pema. Ebetami te. Eza zuwa. Zuwa. Eza sikoyo zuwa. Bamoni ke mwasi abeti tous les deux koto, babiye etekami koto boye, bakomi sikoyo koluka bacontrecarrer. Donc campagne wana ya mibale bakomosa wana ndenge mabe eza mpe na bato. Moi, j'ai des gens na Bruxelles babeta babino rese ya bino, bomona yango te. Eza na bato mosusu ko bazo intoxiquer bato kosomba no, bosomba biye mpona kosomba te, baosala yango cc. Omona motu mpena boko baza na bato mpe basensibiliser ke basomba babiye te. Pamba babiye nyonso osila. Kuna Peu importe. Jadi baloba omoni abetaki tolo na babakupe neti osuki wapi. Donc balingi basala eloko wana, mais Baoloba yango mpe ti déjà, baoloba yango, baoleka na balive. Omoni e aoluka kaka biso, azoluka nga na kamwa. Bino, bino bolobaka Bainfluenceur brakata. bino Batekisa dayamani. Bokoma komimona ke bino nde boleki bato. Bosala bino mpe bozolia na nsima na ye ti. Bango balingi bakomisa yango système ke réseaux sociaux etambola bongo. So osali eloko, oluka bachroniqueur na bachroniqueuse, opie bango mbongo, balobeleli yo. Bazela Ursile, moto azanga bafana, aluka bango. Bazela Ursile. Ursile azanga nde Bazela bafana. Omoni. Sila babaku communauté monene boye, oyo alukela bino nini? Babakuku tosalaka promotion Aolukela bango ofele. nini? Le problème ezaka parce que Ofele bafana ya mams baza mbongo te, éparpillés dans le ofele. monde. Nous autres là, toza bafana mams makasi, mais toza na Amérique, yango na toza ye na naloba Europe te. Biso Même so liza toza biso bafemme baka nde foyer, olobaki yango nde esala tozala bongo. Focus na makambo tosala, tokipe te oyo balobaki basalaki mpo mamisika oyani te, afinga, amikata, mibamba. Tu vois même ndenge omata balive ne, tu sens que il y a de la haine na niveau mo boye. Omotala, olobi okindoki eloko mosusu mpe na nini. Makasi boye kaka na pamba. Banda okokola, Eliza. Haine makasi boye kaka na pamba, moto asali eloko te. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.